tout le monde, c'est toujours moi, Gilmas. Je vous aime trop, je vous embrasse trop. Vous qui me suivez, vous qui m'écrivez, vous qui commentez, vous qui partagez les vidéos, vous qui likez, aimez. Donc, je suis là pour vous. Merci, merci à trop. Je continue avec les affaires de pétage, pétement, pétagerie et de pètes. Donc, c'est gâté. Le problème de Peniel Samba et Mike Kalambay, ça s'aggrave avec Denis Lessi. Pourquoi aujourd'hui, Mike Kalambay s'attaque, s'acharne contre Peniel Kalambay? Est-ce que c'est à cause de sa ligne de vêtements ou c'est à cause d'être proche de Pasteur Denis Lessi? Pétage Angoyo, c'est gâté. Naoti kolanda ba émission yande konabiso wazala kan DRC Congo kombone kiminga ves nani kombone kimi asali émission toujours biso ba noir, nous les noirs, nous les congolais, nous les africains, les fautes toujours appartiennent aux femmes. Pourquoi ça makambu ya boya ngonde toza ko boya Mike Kalambay likamboi foyeba Era Balaki, le temps où il a décidé d'épouser la dame Peniel Samba, Mike Kalambay Fakoye Baki, Mwana Wana, Azam, c'était miné, Azaki à peine 19 ans, Ozako Bala Mwana ya 19 ans, Mwana Mwasi ya 19 ans, Azan expérience. Et Tozako Ka Yozalaki Mwasi Mobali Aliboso. So, Mwana Mwasi Wana, Atikala jamais Kozala na Kope, Okomi Kope Nae, Obali, Okomi Papa Yabana Nae, c'est toi. Donc, yonde if Ozalaki sensé à Kozala modèle yanda kuwana. Yonde kolakisa mwasi ndenge ya kolinga yo, ndenge ya komisala, ndenge ya kose komporte. Parce que erondimaki kozala responsable kobala mwana muke, il faut koyeba ke koyana makambu sime, koyana makambu ebele ya responsabilité. Mwana wana abali 19 ans. Donc yo, okolakisa ye, makambu oyo, aye kolakite. Yo kolakisa ye, ndenge ya kose komporte, na bandimi bapaya, bandik ba kamarade na yo, yom toko la kise makamwana nyoso. Sika ekoma ki na nivo oyo, oza ko zwa responsabilite na yo te atake parent, atake modele andaku, atake mobali. Yangonde tokomi na situation oyo. Soki lelo komi ko saprane na mwana mwasi oyo, paske akomi pembeni ya Denis Lessi, soit po akomi ko sala bilamba ya ba lingerie, mon frère oza na toro makasi. Lelo na yoti ko landa ndeko na biso oyo, kombo nezo ki manga ki minga ve, soki ya DRC News yoza kana France. Em, papa mukolo aza na France, afandi kuna pour un bon moment. Il sait comment les femmes modernes se comportent. Il fallait que tu allo bananu. Kim Kardashian oyo, aza na baligne na ya bilamba. Aza la kana modele, te yemo kwa za modele, azo sala modele ya makamu ya bilamba na ye. Erbo za kukondane nani Peniel Samba. Bot ala nanu batu oyo, bolobi aza akomi kolata ba biloko ya nini, yanda kwa aza kolata ngo na ba video. Aza kwa sala publicity ya ba marki na ye, ba oyo boza kumona chaque jour na ba ete baza nani na ba France ya weza la place nyosu. Ba mamen bele toza kumona ba ngofe na mayo debe na ba piscine, eza kwa sala problemi te, toza kumona ba mayo debe wana na ba rezo sosyo, eza kwa sala problemi te. Kaka soke komi Peniel bino nyoso bokomi kolukisa kaka ba eloka koloba pona mwana mwasi wana. Bino nyoso bokomi koloba, baluba basala kaboy ete. Eske bozako se refere na generation oto za na kati? Soa diza ke mama bokilo akuta na mwana na ye, na nini ya bokilo te, soki baba, bolobi makambo ebele oyo, na konteksi ya lelo ezako sale mate. Soki, mwana mwasi ya Peniel Samba nzambe asungai kaka. Paske Kongo na biso, tozangi ba leader, tozangi ba model na komunote na biso. Eza la na kati ya diaspora, tozaka na ba fitilite. Yango tozako mwana bana na biso,
ba jeno bazako kola bazako zanga modèle yango tozako mona bazako kende kose kosa ko adopter minde ba comportement ya par exemple ya mindele ya ba chinois ya batu misusu parce que na communauté na biso modèle azate mutu nyoso o tozako mona ke azako pousa na liboso pona kolobela population musala na ye eza ya kofinga kofinga ko critiquer surtout basi na biso bandeko mutu oa ebi valeur ya mwasi tende azakabilobela soki deja baboya yo plusieurs fois tokoma kutana tandasa kopesa kabasi na biso ba faute libumu ya mwana mwasi o toza komona be to bayeba kate eza na ba revelation ebele libumu ya mwana mwasi eza la seule place oyo nzambe asalaka nzambe na atelier na ye eza libumu ya mwasi po ebi misa eloko Nzambe libumu ya mwana mwasi ya mwasi po nzambe po mutu azala na azala kuna baba bakiria ka mutu abimaka abangilaka na libumu nzambe fwa sala makamu na kati ya libumu ya mwasi po lelo to mwana ba etre vivant donc mwana mwasi aza mutu oyo ifala ko valoriser ye il faut ko pesa ka ye ba valeur na ye soki mutu alati linge lingerie na ye ba mayo de bain e komi problème Aza ko sala yango pe aza ko tambola nango libanda te akangi photo po achana ba ligne na ye soki boza na posa ya kotala makambo wana te pourquoi bozo kene na chaîne na chaîne ya Peniel Samba soki bomoni ke ba abiemana na ye eza ko sepelisa bino te pourquoi bozo kende kuna bao baza ko kende kuna nde batu oyo baza na posa ya ko supporter seri na biso wana a pe eloko na koyebisa bino po na preve na kikona je même ma main a coupé Batu nyoso o bazako leka pona ko kritike mwana mwasi oyo eza bato basomba kabilo kwa linyete basomba kabilo ko na ete bako ki jamais ko supporter bangonde bazako bazako kritike ye soki pe tomoni ba o bazako kritike penye ce ne soke de congolais batu alibana bazako supporter parce que c'est une femme azako sala entrepreneuriat na ye c'est une femme comme business woman azako teka makambu na ye soki bomoni ke ye azama be ye ne faut pas ate asala pou publicité ya ligne ya bilamba na ye est-ce que boza capable ya kufuta ba maneke ba sala ngo pona ba sala ngo na place na ye o soki vesa soki ve if comment ne faisa la vesa o azala kana France sala ka na komuna na chaîne soki ya di soki DRC soki nini soki omoni ke yo za mutu ya kokritiquer oza mutu ya critique pesa solution yo lingi penye samba sala nini soki omoni ke oza na mbongo ya kufutela ye banani ya kufutela ba maneke Le kana yo na tele pesa ye mbongo akocha manike mesoki amoni par exemple nzoto nini nzoto na ye bilambani o yaza kuteka eza na size mezirete nango eza ya niveau na ye ya nzoto na ye soki azui mutu o ye yaza kusepela na ye te akosala nini akuteka makamu na marki na ye bakardasha baza kusala yango nani yo Nicki Minaj asalaka yango Nani Rihanna aza kusala ngu. Beyonce mutazana mobali nanda kwa sala kango. Pourquoi bino kaka makelele. A plus forte rezo. Peniel Samba aza sala makamboyo. Atake une femme seule. Une jeune fille aza mariete. C'est une femme célibataire. Aza femme célibataire. Aza na probleme na mutute. Aza na liye. Soit nanu a divorsate. Po banda koswa nisaye. Asi alakisa bino ki ba divorce kala eko divorce koma consommer et si la akoma mwa une femme simple soki bokomi kotia ba point na vie ya Peniel Samba boza banzambi te boza kaka simple communauté boza bandeko na ete ni de près ni de loin c'est une communauté seulement bino soki bomoni mutu alibanda sali likambu bokolo baza danger azaboye sika ya biso ye moko aza kusala makambu tozolinga tobenda kaka na se akwea Mike Kalambai asila na nani oyu na Peniel. Peniel aza libre. Soki Denis Les baza kutambola. Ye aza kulobande konanga mwana nangai papa. Ndagi aza kubenga papa ou aza kubenga mwana. Ya pourquoi Mike Kalambai oko sashaneska. Okomi ko lukisa problem plus nyos. Okomi ko futa na batu. Ko futa batu. Po basala mwasi mama ya bana na yo mabe. Ozomone sika bana nzambe. Sika bana nzambe basala bakendeki. Mwana nzambe soit disa pasteur soit disa mwana nzambe moyembi obanda kosala makambo ko détruire mwasi na yo mama ya bana na yo yanga na ndimite ke Mike Kalambai kozala capable ko gérer mwasi oyo aza ko lukisa na États-Unis c'est au communauté complexe
omeki nanu États-Unis oko kite mwasi ya chebino mwasi openda munoko moko zoko kate na Kongo wana basi bazate oyo bokozala bino moko bino nyosu mibale bozana systeme moko bino batu bolingi basi ya kitradition luka mwasi na chikapa kende na bana nini na nambujimai kende na kananga okozwa basi kuna mezo kende kolukisa basi oyo bazana niveau na yote basi oyo baba basi moderne les femmes modernes mezo kolukisa basi oyo yona bango bozobo ezo simbate. Et puis, dans les réseaux sociaux, les impolis, les incrédules, des hommes inutiles, qui ont des colobas, Mike Alambay a une chance, ils ont une malchance. Parce que Aponaki, a pesi a kangi porte, a keko bala, a salpena ba mariage, ils ont une malchance. So que zala ki manche nde a sala divorce na mwana liboso mais a continue ko bota deuxième affa c'est que il avait aussi a yeba ke wana nda mwasi na ye au lieu ya ko mbana ko menacer ka peniel ko menacer peniel so ki bo pourquoi na ni peniel ale kaka na télé ko s'expliquer pour na divorce na bango Mike atika la jamais koloba ba nini ba cicatrice otomona na ba photo wana bo continue toujours ko nini ko pénaliser ko la kola ki c'est que moi je ndem mwasi mabe. Bino ba oboza kola kolobaza mabe surtout o soki vesa soki nani wana o ya ya DRC soki TV azana France lakisa bis yo oza mobali lobi okobala soki ozo obala tala sika basi o yoza kolinga o soki oza na faso o yoza kopolingela basi comportement o lingi mwasi azala nango toza kutala toza kozela yo tokomona soki okozwa mwasi ya ndenge nini parce que l'avenir nous dira. Lelo oki ko critiquer mwasi ya bato. O critiquer mwasi na zaboy. Ne faut jamais oublier que basi nyoso bazana France. Mwasi nyoso azaka na Congo te o afanda kalibanda plus de 5-6 ans. Comportement na ye eza comportement mwasi o azana village te na Congo. C'est très différent. D'alors soko banda ko comparer toujours basi na biso bazala kaboy. Basi mwasi asali soni po alati maillot de bain na publicité. C'est que ozana nu na retard na côté ya poto parce que basi oyo toyebi basi ya ba riche ya ba figure des ya ba figure publique ebele ya ba chrétien ya poto bota bokota na na banini na ba réseaux sociaux ya ba chrétien o bayemba kawa na États-Unis okumona basi na bango d'état ataza na maillot de bain ce n'est pas un problème maillot de bain eza problème ite atamboli na ngoli banda teza aza na ndaku akangi photo ne pona osala publicité mutu oyo moni na publicité wana na ba oza kumona na ba Facebook différence na bango eza nini différence eza wapi congolais toza ko immigré toza ko ya ko immigré na mboka poto ana ba comportement na biso ya Congo yango ba papa ebele bazoko kabasite parce que oza ko ya oza na ba comportement ya village olingi ko instaurer comportement na ya village na foyer na yo na poto. Ce qui ne se fera pas, ce qui ne sera pas possible. Yango, ba foye na biso na communauté, soki eza ko beba, c'est parce que les hommes baza ko comprendre te que il y a un danger. Ba hommes baza ko comprendre te que il faut ba s'intégrer. Étude de milliers eza très important na mutu nyoso o alingi ko immigrer. Il faut ko étudier milliers ozo kine na kati. Erosi avio, c'est que aussi on dit ma ki ko compromettre na makambo ebele libanda. Soki omatika kampepo olobi na ke mikili ya mputu se ke oko s'intégrer oko compromis oko sala compromis na makambu nyoso yo na mwasi soki mwasi ya poto oza kozoene ti mwasi ya village botala batu o nyoso ba divorce na poto c'est parce que baza ba comprena te ke mwasi na minute oyo na génération na biso bakoma basi moderne basi entrepreneur soki oza na mwasi na ndako oza kopekisa ye a s'épanouir. Oza un garçon maudit. Soki oza mobali, oza na mwasi na ndako, ozo lingate mwasi na wakende kosala mumbongo, oza garçon maudit. Parce que basi ya lelo, bangonde baza kole sa société. Basi ya lelo, bangonde baza ko faire vivre économie ya lelo. So olingate sala recherche omona. Kosala ka recherche te na niveau ya ba communauté na bino communautaire. Soko lelo moni mutu azu eloko na communauté na biso, aza kosala comparaison kaka na Congolais moninga na ye, et puis ami moni danger. Soki omoni koza danger, yo mi moni ke yonde yo. Makambo za kosala ki comparaison, kende kosala ngona
ba Marocain pe bazawana na na poto ba Marocain bazawana ba Tunisien sala comparaison na sikaboni omimona oyebe sika nini oza okobanda kwambrier bato na communauté oza ko sambrier pamba na communauté na biso communauté o eza pena communauté moko inférieure na ba communauté misusu nde siko za kokende ko komi tuta komi tuta tuta tolo soto lingi komila kisa omkani okomonike yonde yo sala competition wana na mutyalibanda ba malie bazawana ba noire misu ba malie bazawana ba ivoire bazawana ba ko prouver bino ke bayaki na poto kaka pona bilobela te bazo sala bazo travailler basi na bango bokomona bana ba chateau rouge bango nde baza koteka ba kongoleka koloba kolata ka basape kokene na ba discothèque ba sede pandake ba misusu baza ko créer ba makambo. Et puis soki mkongole na biso moko ya mwana mwasi atelemi alingi kosala likambo to bandi ko lakise misapi to komi ko critiquer epo aka akita lelo a mwasi oyo nani Nicki Menga ayaki na makambo na ye nzambe asungie akomi kosala asali association na ye kaka kongole mutakomi ko critiquer oh za sala kaboy oyaki na makambo lukuta nani mutu akosa te na vie nzela touche meme na Rome tout epo nyoso eza permis pour okende bien tant que atikala jamais ko sala mutu mabe na monite asali likambo na ye amoni pona okende na Rome fo ame mama kamune na nzela boy amemi batu na kizunguzungu batu ba supporter ye lelo za na association mais abongisi kombo na ye abandi ko sali sabana yango elave ye akomi femme penda normal mutu fo ba féliciter parce que alave ami sukoli deja ami sukoli na makambo asali ami sukoli ye moko et puis na mbongo wana akomi kofuta masumu akomi kosali sabana akomi kosali sabana bazoke ende école et loka ko féliciter me congolais azaka ka kufinga atikala jamais kufinga londeko atikala jamais kolia koko konini kokosa ndeko nayo azako lia sima ya mobali na sima ya kombo ya fali me congolais azaka kufinga bozako bosa na ki mwana mwasi wana mabele ne boza kufinga ilala. Mabele wana Melissa bana ya Fally Ipupa. Donc il faut qu'on respecte maman wana parce que elle a fait quelque chose pour Fally Ipupa. Mwana mwasi wana bokufinga ta libumu. Mulibumu wana mte memaki bana ya Fally na libumu panda ba 9 mois. To ya des fois où to banda kobosa na ba fertilité to tala kama makambo eza très important. Yango pona ngai soki lelo baza kofinga mutu lokola Peniel Samba pona likambo moko ezangi mutuna makolo bafie lokola bademer ba Karine Mokonzi batelema banani ba Marilo pona ko denigrer ko minimiser mwashi oyo azwaki audience ya kosala collecte de fonds pona kokende kosunga bana na kuna na Kivu kuna sika batu oyo batikala jamais kosala likambwana bakomi kosala bemisio ke akimi na mbongo alimwe na mbongo oyo ya sali akolekte na marke na ye bino ba kronikeri bozawana eza la Karine Mokonzi ba Marie Laure ba Demer bino batu bo kritika bo finga ye botikala kosala yangote bozwaka ba mbongo na YouTube botikala jamais kosala ba ed me mwana mwasi oyo Peniel Samba sala makambo na marke na ye aketi na Kivu kuna asali si pe ba tomoni ba image meka kongole mutaza ko critiquer ye kongole mutaza ko kitisa ye et puis tolo bake tolingani te sika soki ndani oyo Peniel Samba komi ko sala makambo na ye kongole olingi ko critiquer ko kitisa ye on n'est pas des frères on n'est pas amis on n'est seulement congolais mais on n'est pas des frères on n'est pas famille on n'est pas kam er mutaza ko mata boza ko kitisa ye koloba jamais ke boza bandeko parce que oza ennemi na ye mutu ya bwana ko ki jamais ko approcher ye parce que c'est un ennemi soki lelo mutu lokola Peniel ba Burundi ba Sénégalais ezala ba Rwandais ba Tchadien baza ko supporter acte oye asali mais congolais aye ko finga abandiko sala mwanyo subati akita akita pena na se a évolué te nani ndende ko ya bien awa toza ko mona ba Sénégalais ba Burundi ba Ugandais baza ko somba ba biloko ya nani ya Peniel Samba me Congolais zo somba te mutu aza ko finga za ko critiquer Peniel nani mutu ya bien tri batu wana Congolais fungola miso fungola matoi comportement na bino surtout ba Congolais baza na poto bozana ba bizalili ya mabe soki mutu akoma deja fani ya Karine
batu nyoso baza batu mabe baza na eloko te. So mutakoma kamara mutu kaka fani ya marilo, batu nyoso baza mabe kaka ye. Boza ko bosa na ke batu wana baza ko endure bino na baerere. Ba inflaseze na bino wana baza, elu, baza ko endure bino na baerere. Baza wana pona ko lia sima na bino, me baza wana pona ko jame baza wana pona ko sali sa peyi. Baza jame wana pona ko sali sa peyi na biso. Baza wana pona libumu na bango. Me penye samba na makambu waza ko sala. Azozu wa makambu na ye, azimbongo ake ko sali sa batu na Kongo. Sika bino boko siporte nani, batu baza ko tia ba desordre sa penye samba mutu waza ko sali sa batu na Kongo. Et puis Mike Kalambe mutu azana azako mona makambu wana nyoso. Penye azako yoka zuwa. Parce que moi sina ya kala alakisika kanzoto. Osali yo zuwa, pourquoi? Pourquoi otika kiye? Est-ce qu'on est capable de banda ko futa ye, ya ko futa ba maneke, po atika makambu wana? Soki oza capable te, tika mwana mwasha sala na kimia, tika mwana mwasha sala makambu na ye. On est fatigué avec ba betizo boza ko sala. Congolais photo fungola miso et comme il tango ko défendre congolais et comme il tango ko zala congolais il faut congolité nan mutu mususu sima il faut to mi défendre ce qui muta protéger congolais te nana ko protéger congolais nana za ko na ko protéger congolais surtout moi na bana basi parce que baza plus démuni baza délaissé tout mibali nyosa kongwe ba congolais ka ko finga ba comment ti ba kamile makoso ba finga pour rien. Gilmas, Chronique du Net TV, ezapo na bino. Commentaire ezapo na bino, ba partage kaka bino, ba like, na ba abonnement, ezaka na maboko na bino. Ezape gratuit. Donc, bo s'abonne massivement, bo panzelanga e like wana, na ndenge ya nyama. Alors, on est dans le bon, et à la prochaine, bye.